nakotika te soni eumela yaka yopesanga lobo Yesu naleli pe mingi ekomi tango ekita ye baba ye baba ye baba bato soni biso ye baba ye baba ye baba Yesu tozaba soni ye baba ye baba ye baba ye baba imagine balatisanga soni na famille nanga balatisanga soni na libota nanga ye bamoninga moto apamba badeside babwakanga na libulu na zambo desida kolokotanga. Qui pourrait imaginer na kolatela mbasika? Qui pourrait imaginer na koyembela nzambe na bomo? Imaginez famille bandumba, famille abavoyou menza matima kobimisa mosala nzambe lokola ngaye. Ye baba, ye baba, ye baba, ye baba, ye baba, ye baba, ye banzambe abose. Ye baba, ye baba, ye baba, ye baba, ye baba. Balo famille katela bango mindelo na vie. Balo bato ko bonga te to ko balate. Bango bako matate na vie na bango baba. Kasi na yako yebisa moto azolanda biso. Zamba longola kasoni azawa. Zamba longola kasoni azawa. Alobi les ténèbres ne régneront pas toujours. Tikana tombola nzambo yo baba. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba. Limitation famille, yalibota na biso, Baba ya, apikola mo, aplaça pelouse, synthétique, et comment kotambisa biso na baresite, libota bakulu na bimisi mosanya zabe. Bota ba voyou et abimisi mosala zabe. Alors ba ke kotia différence na mabota ya ye bakoye bana na benga ke ya liboso ya famille ya Yesu ya liboso ya famille. Atana midui ayamba kanga atana midui aboya kangate ya liboso atinda kabakode tongo poko ya liboso. Papa très bien bapesa libota na biso libulu manzengele moya tina kobibisa moto atina zate bapesa ngonzela passoire moya libala malonge fande zate. Baba alongoli ngai sonie. Baba alongoli ngai sonie. Baba alelisi ngai susue. Baba alongoli ngai sonie. Sama molongo. Baba alongoli ngai. Papa koki kobosa na yo lokola David na kati na zamba. Bandeko bakoki pe kobosa na yo lokola David. Kasi nzambe te bisika David na kati na zamba alokalize ya fanisi na kiti ya bokonzi. E baba, e baba, e baba, e baba, baba bebo. E baba. E baba alongoli ngai isonie. E baba alongoli ngai isonie. Batanga bakomo wanda koseka ngai balobaki nanga nakobala te na vie.
baloba ba relation malonge simba te wo bata libérer elanga le passé bapesi bakombo balobi kutu yebasi bakimaka ye balobi kutu yebasi babwakaka ye azanga mbongo ye baba alongoli ngai sonye ye baba alongoli waye Zamba longola rason bisika mokili ezokanisa libota na bino esukeli wana zokanisa bango longola son adorateur alpha zoyemba na famille na bango bapesa mokombo libulu banzengeli mpo na bato bakomprendaka te libulu banzengeli nakisiki na libota wana bakombana te bandumba bazalaka wana bana mibali bandumba bazalaka mpe na mbongo te me na kati ya libota wana libulu banzengeli zamba bimisi mosanga za ya l'évangéliste zamba distinction le Dieu des esprits zamba distinction et puis zamba zotambisa mosala zamba na de partout libota ya soni na nzela na ye soni ezolongwa na libota zamba epaza capable ya kosalela oyo tozolanda biso sur YouTube sur TikTok na bareseau sociaux nyonso zamba longola so nakata maya miso na ngai na biloko pesi nga nzambe ezala kiseso lokoti nga nzambe ezala basono longoli nga nzambe maya miso etondi maloba nzambe na ngai soki monoko etiki oloba yesu na ngai nalingo tala maya miso nzambe na bomo maya miso ezwi charge ya monoko na ngai yesu porte-parole ya maloba ekomi maya miso ezobimisa maloba na kati nzambe na ngai timango yesu timango yesu timango ye e baba alongoli ngai sonye sarala daba kelebos papa akani babomela ngalibale wakabatindiki vyalo sango akani babomela ngabane wakabatindiki vyalo sango otabitumba yesu otabitumba bitumbana yesu kota bitumbana pazamata kota bitumbana silisa dosa musala kota bitumbana